Shalom, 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 bana nanzambe eza wabino ndeko Jimmy Grace oyo boyebi oyo amesana ko animer émission Vie et Vérité. Vie et Vérité ezali émission oyo to mesana ko animer oyo talaka bana nanzambe parce que émission oyo to zali ko partager ezali émission ya bana nanzambe ezali pona mutu nyonso te. Soki ozali mwana nanzambe keno luka parole de Dieu, Bible yo pusana bongo to iba ko partager ilo banzambe parce que tout ça ilo mso ko partager na mokili yote oyo ko pesa biso bomoy soki ezali ilo bana yete parce que Yesu akendeki atikela biso ka ilo bana ye yango to partager moko na mokolo. Alors Vie et Vérité ezali émission oyo total ka biso ba Kristo vina biso na mokili mokona lelo par rapport na ilo bana nzambe to vérifier ka toujours makambo be na ilo bana nzambe po ete biso to dévier to doubler liloba nzambe te to tika la pena simate mais to zalaka kaka na kati na liloba wana nde to kozana assurance que ce qui est azongi biso to tika la te biso to kende parce que tozana mokili kastoza ya mokilité. Vie et Vérité ezali émission ya ba Christo ceux qui ezali mo Christo te au côté na émission comme par hasard yeba que tozali ko partager o etali liloba na nzambe ozali pe inviter o landa biso sur un certain okozwa par na yo parce que Yesu ayaki pepo na batu nyonso pona kokota na sujet na biso alelo to kopesa na mbote epa ya bandeko na biso oyo bayambaki biso na mboka Atlanta na États-Unis tozali kokanisa pasteur Moïse Mbwebwe Moses ndenge tomesana kobenga ye nzamba pambola yo pasteur na etonga mobimbo zali kotambusa kuna na mboka Atlanta tokanisi lisusu kotinda wa mbote na biso epa ya pasteur Roger Mukadi nzamba pambola yo na libota mobimba nzamba pambola pasteur Pius na etongo zali kotambosa nzambe abatela bino asunga bino penza botika liloba na ete botika pe musala na ete tozali kokanisa lisusu ndeko na biso ilunga na mama Lidi nzamba pambola bino tozali komona na ba photo ndenge bana bakoli vraiment ezali pona lokumu na nzambe nzamba abatela bino bosimba liloba na nzambe makasi. Tozali ko cancel lisusu ndeko na biso Lukombo Jeffar oyo azalaki musicien ya kala na orchestre ya mokili kasi lelo akoma pe ko yembela nzambe akoma pe ko salela nzambe akoma mwana nzambe azali kuna na Atlanta nzamba pambola yo na libota na yo na bana ezali wayo ndeko Jimmy Grace oyo yebi maramu. Tozali ko cancel lisusu ma Monique Nzundu lelo akomi na New York tozoki sango ke azali na problème problème ke ya santé tozali kolika ke nzambe akotele misayo akoguérir yo pe okoma malamu nzamba pambola yo nzamba pambola pe ndeko oyo bozali kovanda na yo kuna na New York to kanisi lisusu ndeko na biso Martin Tabala Tino azali kuna na Salt Lake City tozalaki ne toujours na Atlanta nzamba pambola yo ndeko Martin nzambe apambola ndeko Junior Mandela Mande akomi lelo na mboka Toronto nzamba pambola Jerry Makomena azali lelo na mboka ya Montreal nzamba pambola bino bana ya Atlanta ba nyonso na bosani bakombo vraiment nzamba batela bino bozali toujours na motema na biso et puis na losambo tozali ko bosa na bino te nzamba pambola bino émission na biso lelo tozali kolobela ko consacrer bana epa ya nzambe pona nini lelo tozali na ebandeli ya mois ya septembre ezali rentrée scolaire ezala na mboka na biso Congo ezala mwa ba mboka ebele bipai tovandi bana bazongi classe bazongaki déjà kasi to ye ko rappeler ba parents na kati na émission oyo mwa ba devoir na biso ya mikie oyo etali kozala parents chrétiens esengeli tosala nini année scolaire ebandi bisika tozali kotinda bana na biso na ba classe makambo elikaka ebele oyo esengeli ke biso ba Kristo tobosana te année scolaire ezali ko banda esengeli na biso kotika bana na biso na boka nzambe parce que bisika bazali kotambola ba danger eza ya ndenge na ndenge tozali komona bana musu bakene école kuna fusillade et puis bana bazoki to bana bazongi te ezali vraiment ba danger oyo moyina ezali kotia bipai nyonso mais oyo ya biso bana esengeli bazala ndenge mususu parce que bazali bana ya ba Kristo tozali komona bana mususu bake na ba école
bana mususu baye kozonga na maladi, bana mususu bazongi kutu na kindoki, bana mususu bazongi na kindoki akendeki école kotanga me ake kozwa kindoki kuna. Yango wana biso ba Kristo esengeli na biso toujours ko veiller bana bazongi classe, esengeli na biso ko consacrer bango na prière, ko kende na bango kozonga na bango na scolaire na bango mobimba, ezala tango to kozala distrait, ezala tango to kozala mala mususu to temps ya ko prier pour na bango te, mais na début année scolaire penza esengeli na yo ko tika bana kozongisa bana na maboko ya Nzambe. Exode chapitre 2 verset 6. Bible le bina biso boy. Elle l'ouvrit et vit l'enfant. C'était un petit garçon qui pleurait. Elle en eut pitié. Et elle dit, c'est un enfant des Hébreux. Alors, tu as dit que moi, ya Pharaon, ya mwasi. Pharaon azali roi ya Égypte. Na Égypte. Ndenge biso na Congo to benga ba président, bango kuna ba benga ka Pharaon. Pharaon ils a titre, ils ali komba mutute mais ils ali titre honorifique. Ya mokonzi ya mboka na mboka ya Egypte bazali ko benga bango ba Pharaon. Alors Pharaon ya tango wana azaki na mwana ya mwasi akendaki ko sukola na ibale. Aye ko mona kitunga moko ezalaki na mwana na kati, mwana ya mobali. Pona tango wana roi apesaki mibeko ke bana nyonso ya mibali oyo bakobotama baboma bango. Nde mwasi moko ya Israel abotaki mwana ya mobali, azui mwana asalele kitunga, achena kati ya kitunga akeko chaye na likona ibale ezo flotter pembeni na ba matite ezalaka na pembeni na mai kuna akeko tika ye kuna po mwana wana azala sauver. Pe ezalaki ke mwana ya roi ya mwasi, donc mwana ya Pharaon ya mwasi akende ko sukola nde akeko mona kitunga wana. Tango afongoli kitunga wana atali na kati boye ezalaki bébé ya muke azalaki kolela ayokeli mawa. Metango atalaki bébé yango alobi mwana yango azali mwana ya ba Hébreu, donc mwana ya batu ya Israël oyo bazalaki na captivité kuna. Mais mwana mwasi oyo ndenge nini ayebaki ke mwana wana azali mwana ya ba Hébreu, c'est-à-dire que amonaki elembo moko ezalaki na mwana wana oyo elakisaki ke mwana wana za mwana ya ba Hébreu. Parce que kwa kutalaka boye te ba bébé bazé belé mbala moko ayebaka ke par exemple fongoli bébé moko boye lokoti bébé moko na nzela hôtel mwana oyo azaya ba luba to mwana azaya ba shwaili to mwana azaya ba yanzi to mwana azaya ba mongo te esengele le momoko ya ba shwaili ezala to ya ba luba to ya ba mongo po oyeba weba ko identifier. Tango ye atalaki amoni ke mwana wana azaki ne lembo moko elembo wana ezalaki nini ngenga bakataki mwana wana circoncision. Nde yango elakisaki ke mwana wana za mwana ya ba juif, mwana ya ba Hébreu. Pe azwaki mwana yango lokola bébé na ye akomisaki lokola bébé na ye akimemaki na ndako ya roi. Pe mwana wana akolaki kuna oyo tozali kobenga lelo prophète Moïse. Histoire eza mulayi mais totangi kaka esika wana pona kolakisa ke mwana wana azalaki bébé ya muke mais azalaki na elembo. Ba parents na ye batiaki elembo moko pona ko identifier elembo wana ezalaki nini, ezalaki circoncision batiaki na nzoto na ye. Donc biso bana na biso ba Kristo esengeli bazala na elembo moko elakisi ke bana oyo bazali bana ya ba Kristo. C'est vrai, lelo pour la propriété peut-être qu'on a fait moi non mobile qu'on ça les circoncision. Mais ça nango est importante peut-être ça juste pour la propriété to nenge kaka papa alingi mais et ça nango lelo na nenge spiritualité te ke elembo yango wana. Mais tozali bana na biso ba Kristo esengeli na biso tango nyonso ko prier pour na bango ko senga grâce ya Nzambe pa na bango ko senga présence ya Nzambe na kati na bango bisika nyonso bazali ko tambola. C'est vrai que moi nazo le kanzela boy bako remarquer loko moko te mais bato bazana misu mine bato bazana misala mabe batambola kana butu bako remarquer directement bana bazoke na école kuna bazoke ne ko lia babiloko même biloko bana balia kana école ba mususu bazola bango to yebi bango te bako ko tshela bana eloko mabe ba magicien basala kama makambo ebele pa ya bana batakaka bana na banzela bisika bakeko beta bale bisika bakeko sakana na ndenge me bana na biso esengeli to protéger bango ane yango ezali ko banda bondela pona bana na yo baza ebele bazali combien ata azali moko prier pona bana na yo yo za mu Kristo kotika bana bakende lokola batabaka kate
sambela pona bango année scolaire mobimba nzambe abatela bango ezali très important po tomoni makambo ebele na minute oyo ndenge naza kosala émission oyo nazoloba na bino awa naza na kati ya Paris awa esika na bani naza na kati ya Paris lisolo nga nayoki awa mwana mundele français akendaka classe azongi ndako azozisa mama na bango ke mama en tout cas nga nakoma na nga kosala voyage nakendaka wapi nakendaka Mbujimai na voisin na biso moko boye na camarade na nga moko nazwa na école boye tokendaka voyage na Mbujimai mikolo nyonso na butu koko na bango aza na ndako na bango kuna na Mbujimai aza mokonzi ya munene penza tokenda kuna ezala feti mikolo nyonso kuna tobinaka toliaka misuni oyo toliaka kuna eza elengi kutu kolega misuni oyo olambaka mama bamindele na ndenge bango barezonaka lokola biso te bayoki ndenge na biya mwana oyo alotaka bandoto ebele to imagination na ye amema bango mosika mingi mais mpona biso oyo toza bakristu tocomprendre ke mwana akendaka alongwaka awa akenda mikolo nyonso na Mbujimai alobi mikolo nyonso akendaka c'est-à-dire ke akoma déjà na kati ya misala ya sorcellerie donc mwana moko ainisia ye kuna na nzela ya classe bakoma kokende Mbujimai bakoma kokende kosala ba mission kuna bakoma kokende ba fete kuna baliaka kuna lobi baliaka kitoko kuna misuni kaka fete na fete pe koko ya mwana na ya camarade na ye wana kuna aza mokonzi munene mais mokonzi wana eza na butu alobi mboka munene eza kuna mboka kitoko eza kuna na yebite bino bandeko soki oza congolais Mbujimai oyo eza mboka munene mboka kitoko koleka mboka bapoto eza développer ndenge wana eza oyo ya moi to eza ya butu tina nde esengeli na biso kosambelaka mpona bana po on ne sait jamais tozala ekenge bana biso esengeli bazala na elembo me mwana ndenge wana soki akendaki kokutana na mwana ya mukristu aluka azwa ye banda komeme na misala mabe akokoka te parce que mwana na nzambe yo ozobondela mpona bana na yo bazali accompagné na école kokenda bango na kozonga na bango na ange de l'éternel azoprotege bango jamais sorcier marabout féticheur occultiste akoya kosala bisala mabe ndenge wana epai ya bana na yo voilà pourquoi esengeli na biso ko préparer bana na biso même na nzela ya losambo kopriaka mpona bango kopriaka mpe lisanga na bango kopréserve bana na badanger nyonso oyo ekoki kozala na mokili na nzela ya kokonsacre bango na prière koyebisa nzambe ke nzambe mwana ngai kingandi nzoto na ye molimo na ye bomoi na ye baklasse na ye projet na ye avenir na ye nyonso natiki yango na maboko na yo molimo na yo etambusa ye bange guerrier bange protecteur oyo baprotegeaka ngai baprotege mpe ye nzambe azali fidèle nzambe akobatela bana esengeli na biso kokonsacre bana epai na nzambe mikolo nyonso ntango mpe tozali na ndako bandeko baparent bachrétien bana mpe bamonaka yo de temps en temps ozwi bible ozotanga chaque fois mwana amonaka ozwi bible ozotanga mwana na motuna ya koyeba ke mokanda wana eza important esengeli na yo kotangaka bible kokota mpe kaka na bible oyo te ekomi électronique lelo ekomi nyonso kaka na telefone zwa bible ya papier de temps en temps mpe ozotanga yango osuliniaka yango bazomona yo otangaka bible mingi bamona yo ozoprie mingi bana soki bazomona oki ozoprie mingi bakomprendre ke koprie eza important bamona yo ozokokende na église de temps en temps kokende église eza mpe important bozokosangana na baninga so na bengi église donc baassemblée bisika tokendaka de temps en temps so oza na possibilité kendaka mpe lisanga bana esengeli de temps en temps mpe bosangani na bango mikolo oyo baza na classe te to mikolo nyonso na ntongo mpe na ntango ezalaka mingi te ava bakende classe mais surtout na pokwa après bamakambo mosusu badevoir na bango bovandisi bango ne fils que 30 minutes bosambeli ensemble na bango même si bayebi kosambela te mais ezokota na kati na bango ezoimprime esprit na bango ezokoma na mutu na bango ke kosambela eza eloko important esengeli koprie na bango ensemble mais tozomona bakristo ebele akotala bi mwana oyo mpenza aza tetu mwana oyo aza voyu mwana oyo aza boye oyo kutu akobonga te bandeko tosefie na oyo misu na biso ezomona te tosefie na oyo bible elobi
soki oza kaka seul mu Kristo kati na ndako na yo tokotanga yango soki ozali marié moninga na yo wana oyo bobalana na ye oyo ayebi nzambe te akozala sanctifié na nzela na yo tango yaza sanctifié na nzela bana na yo pe bakomi basantu bakomi pe sanctifié na nzela ya losambo na yo bango pe bakomi contaminé na bénédiction na yo c'est-à-dire que molonga na yo akomi pe béni na nzela na yo nzambe amoni pe mosantu na nzela na yo bana pe nzela moko ata omoni mwana ngo aza voyou mwana ngo ayokaka te mwana ngo aza impoli yo zala na confiance na parole de Dieu kozala na confiance na maloba na yo te kozala na confiance na makanisi na yo te kozala na confiance na oyo ozomona te zala na confiance na oyo Bible lobi ke yo oyo sambelaka kondima na yo kobikisa molongani na yo pe yo kotalaka oyo ozomona na misu te ata molongani na yo pe eza pe kaka bana te molongani na omba mosu aza ne soulard molongani na omba mosu aza oyo abongwana te mba mosu aza ne moyibi mba mosu aza na ye pe ndoki mba mosu aza na ye pe assassin yo bondelaka kaka mpo na ye parce que boza deja na kati ya libala boza deja na bana sambelaka kaka mpo na ye ata na nzela na yo ya kobika zala na confiance na parole ya nzambe ngai nazo me rappeler na mama na ngai akenda na mabele mama na ngai azali catholique 100% azali kotinda biso tokendaka na église toujours tozali kokende na ye des fois ye akepete mais ako forcer biso toujours tokende mais chaque fois tozali kozonga akomona nga nazosaka na pembei na ye okomona azobimisa maloba moko boye aza koloba nini nayebaka te mpo na nini naboti bana ebele me ata mwana nga moko aza na vocation ya kokoma sango te azali korepete phrase wana mbala ebele aza koloba aza koyebake nazoyoka donc posa na ye ezalaki na kati ya bana na ye mwana moko to kelke bana misusu bazala na vocation ya kokoma basango donc basango ya katolike nazali koyoka ngo me ngai ezalaki mpenza baposa na nga te donc nakoraisonne yango ata moke te c'est vrai mwana ye moko nde nazoloba lelo akoma sango ata moko aza te priere na ye ezalaki mwana ye moko akoma sango nzambe ayebaki bolingo ezalaki na motema na ye mpo na bana na ye nzambe abikisa bana na ye na ndenge oyo ya ye nzambe tokotanga verset moko eyelaka ngai vraiment so nakanisi likambo wana Apocalypse chapitre 1 verset 5 na 6 et de la part de Jésus-Christ les témoins fidèles les premiers-nés des morts et les princes des rois de la terre, à celui qui nous a aimés et qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. Apôtre Jean, azali ko pambola kombo na Nzambe. Alabi na Yesu Kristo, ye oyo azali témoin fidèle oyo abotama liboso penza le premier né des morts oyo abotama liboso ya ba nyonso bakufa le prince des rois de la terre ye mokonzi ya bakonzi oyo ya mokili ye oyo alingaki biso mingi pe oyo adelivraki biso na masumu na biso na nzela ya makila na ye pe ye akomisi biso libota ya batumbi mbeka po na nzambe papa na ye. Il a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. Donc lelo biso to ndimela Yesu to koma ba prêtre. Un sacrificateur c'est un prêtre. Donc to koma basali na nzambe. Tala lo sambo mama nanga zali ko sala nakoma en tant que chrétien nakoma prêtre de l'Éternel nakoma sacrificateur de l'Éternel ezali na ndenge ya église catholique te mais na ndenge ya volonté na nzambe mais ezalaki prière ya mama nangai liloba mama nanga zali ko ba chaque fois ezali lokola prière na ye eza exaucé mais na ndengo nzambe alingi ezala penza mais na ndengo ya mama na ngai te parce que mama na ngai azali kosambela na ndenge ke bana na ba koma ba prêtre catholique nzo ande kozala prêtre catholique ezali kozala prêtre catholique ezali kozala prêtre ya nzambe te mais nzambe asala biso
lelo tondimeli Yesu Christ bino bato bondimela Yesu Christ nzamba sali biso un royaume de sacrificateurs, un royaume de prêtres et de dieux. Donc nzamba sauvé biso, nzamba exauça prière wana. Mais maman nanga azalaki catholique, juste pour na sisa lisolo wana avant maman nanga akufa. Nga nazalaki na mosika nazalaki na poto ye na Congo azobela na hôpital. Pasteur moko na yebi malamu na Congo azoko kene ko rendre visite. Ake kuna akuti mama azali kolela. Azolela, azana mbeto hôpital, azolela kaka. Pasteur atunie me mama nazomona ozolela kaka, ozolela pona nini? Mama na biso azongisi alobi, papa nazo ekomi l'air na nga ya kokende me nazomona nzela epa ya kokende te. Esengeli na kende me esika kokende nazomona nzela te yango nazolela. Pasteur abandaki côté ya mama ya biso ateye lo banzambe aye ko lakisa ye Jésus Christ. Mama aye ko comprendre Jésus Christ azanani andimeli Yesu lokola Seigneur pe sauveur na ye. Tango pasteur abandi ko sambela pona ye sikoyo lokola andimeli Yesu abandi ko prier pona ye a imposer maboko azo prier. Tant asisi ko prier et ko se rendre compte que maman na biso azo seka. Olia lela abandi ko seka penza. Atuni les sous question maman azo seka nini? Abi papa kaka banda obandi ko sambela pona ngai pona lo sambo yo sali wana ko ndimanga na fongoli motema na ngai. Papa nazomona yo me nazomona penzela namoni nzela ya kokende. E komi tango na nga kokende nazomona nzela kokende. Pe tango asisi malobaka ngi misu na ye akei. Donc azongisa ki molimo na ye. Donc pona koloba na mukuse ke andimelaki Yesu ata na dernière minute akufa ki lokola mo Kristo ya catholique te mais akufa ki lokola mo Kristo oyo ya parole de Dieu, selon la parole de Dieu andimelaki Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur pe akendaki na ye. Wana ezalaki parenthèse pona liso pona vie na ye. Donc tina ya kolakisa ke yo za parent esengeli na yo o priya kapona bana na yo ko négliger ngota mukiete parce que soko négliger ngo pe ozana problème na nzambe tokotala ngo na sima parce que famille oyo yo zo diriger famille oyo yo za papa to yo za mama bana oyo yo zwi o nzamba pesi yo mobali o nzamba pesi yo to mwasi o nzamba pesi yo ndeko yo za simple administrateur mosali kaka pona nzambe baza bana na yo te wana za mobali na yo te wana za mwasi na yo te wana bazali bana na nzambe ba ame ya Seigneur yo esengelo sala devoir na yo ya malamu ya ko instruire bango ya ko prier pona bango soki osali yango te nzambe pa ko tuna yo. Bible dit, Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Tout ça, attention. Nzambe akobenga mutu nyonso na jugement. Jugement on est aux alaka te ceux qui osali mabe te. Jugement on est aux alaka ceux qui osali malamu ezali po ozwa pe mitole na yo pona ba Kristo ozwa, c'est-à-dire que ba couronne de vie. Ba bénédiction na yo ya ngona boyoka kake tangu ba moto azali ko kufa amemaka rien na mokili me ba œuvre na ye landaka ye ba œuvre no misala no malamu e kolanda yo soko sala mabe misala no mabe pe kolanda yo parce que yango nde ko se présenter le besoin trop na nzambe na yango. Donc famille na yo eza famille na yo te famille na yo ezali ya nzambe bana wana oyo nzamba peso bazali ba ame ya nzambe yo bokoli bango ndenge nini. Ce qui nous a fait bango, c'est-à-dire qu'on a confiance dans le côté de bango malamu, au côté ko semble la bango malamu, au côté ko protéger bango malamu. Il suffit pas qu'on peut savoir bango bilo ko lia ola ti bango kitoko esili wana. Te, et c'est ngelo protéger bango pe na ndenge spirituel. Nzambe ako zanga te ko battre la bana na yo soki ozali ko continuer toujours ko protéger bango ndenge wana. Parce que mukolo moko to ko comparer le liboso tribunal ya Nzambe, motu na motu ako samba selon oyo ya salaki na libota oyo nzamba pesaki to bosanate.
na ndako na biso ndenge eza wana priorité ya nzambe ezali ba mbongo te ezali bozwi na biso te tango nzambe azokita na ndako na biso priorité na yazali kotala milimo ya bato bavandaka na ndako. Est-ce que bazali sauvé? Est-ce que bazali protégé? Donc protection ya nzambe esengeli ezala likolo na bana na tango yo zobondela mpona bango. Mais soki yo priorité na yo ezali mosala na yo, priorité na yo ezali bambongo na yo na banque, bandako somba mituka na yo, wana priorité ya mabe yo ezali kosala. Priorité oyo eleki ba priorité nyonso na kati na ndako na yo ezali milimo bana na yo oyeba koteya bango seyo iloba nzambe, oyeba ko protéger bango pesa bango ya kolia, pesa bango ya kolata, oyeba pe ko protéger bango spirituellement, oyeba ko protéger bango soki osali yango te tokoleka na tribunal nzambe, nzambe akotuna yo na pesa ki yo bana osalaki na bango nzambe akotuna mituka na yo te, nzambe akotuna bambongo na yo te, nzambe akotuna musala kitoko ozalaki nango te, ki ministre ozalaki nango te, nzambe ana tina nango te. Mukolo koleka na tribunal ya nzambe akotuna yo bana oyo yachaki na charge na yo osalaki na bango nini, kobosana te. Bana oyo yachaki na charge na yo, mwasi oyo yachaki na charge na yo, mobali oyo yachaki na charge na yo osalaki na ye nini. Même yo mama pambolaka mobali na yo mba mususu pe aza bizaleli mabe ebele kutu bana bango bizaleli mabe. Même ngayo mba mususu mwasi na ngaso oyoki témoignage mba mususu oyoka pe kaka na bizaleli mabe. Priaka pona mobali na yo ata asambelaka te yo ozosukola bilamba na ye lobaka na munoko nzambe muto alataka bilamba oyo nzambe opambola ye, muto alataka basapato oyo nazali kopangusa nzambe opambola ye. Pambolaka bana, pambolaka ndaku na yo, pambolaka musala ya mobali na pambolaka bilamba na ye. Tango ozali kobongisa ndako ozali kobongisa bilamba na ye pambolaka ye. Yo pe papa ndenge moko pambola mwasi na yo atake musala ata asalaka te pambolaka ye na prière. Soki oyo charge nzamba pesi yo ozali kobongisa yango te okoleka na jugement yango wana esengeli biso tokeba. Tokotanga passage moko na Exode chapitre 12 verset 12 à 13. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux. J'exercerai des jugements contre tous les dieux d'Égypte. Je suis l'Éternel. Verset 13. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous. Et il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai les pays d'Égypte. Bana Israël bazaki na Égypte. Nzambe alobi na bango lelo nako bimisa bino mais afana bimisa bino nako frapper pays ya Égypte nako bebisa nako boma bana nyonso ba premier né nyonso banda na kati na bato ti na banyama ba premier né nyonso nako boma bango. Mais bino bana Israël bokota na banda kuna poko na butu bobo bana mpate mwana mpate to mwana ya taba bozo makila na yebo chana lento ya porte tango ngana ko leka likolo na butu pona ko frapper ba premier né nyonso soki na komi na liboso ndako na bino na moni makila na ko leka likolo wana nzamba za likolo ba soki na leki likolo boko za la épargner. Mais ba oyo nyonso bana Égypte lokola ba yebi instruction oyo te bako chama makila te tango ngana kokota na ko frapper ba premier né nyonso penzamba sala kindenge wana na butu wana lekaki bandako nyonso oyo ezalaki na makila te abomaki ba premier né. Mais bana Israël bango nyonso bakotaki na bandako pe bachaki makila pe babomaki mwana ya meme pe liwa ekotaki na bandako na bango te. Mais eloko nini toni koloba wa exactement tozali kotala ndenge nini makila oyo esopanaki ya mwana meme e protégeaki bandako wana oyo bana nzambe bana ya Israël bazalaki. Mais tozali komona ke
awa na ancienne alliance même azalaki préfiguration ya Yesu oyo ba Bible Yesu benga biso ke prophète Jean-Baptiste azalaki koloba ke voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. L'agneau de Dieu lelo na nouvelle alliance na nouveau testament ezali Jésus-Christ de Nazareth. Donc wana ezalaki elilingi ya Yesu Christ mais na tango ya Egypte na tango ya ancienne alliance. Makila na ye sopanaki na tango wana yango e protégeaki na ba porte po ange de la mort a frappé te. Makila ya Yesu esopaki na croix ya Golgotha yango ezali ko purifier biso lelo. Yango wana esengeli na biso pe ko prier pour na bana, ko proclamer victoire ya sang ya Jésus-Christ na croix ya Golgotha likolo ya bana biso. Toko invoquer makila te po eza na réservoir moko kuna likolo te po efungwa me sopa na bana biso. Mais toko proclamer victoire ya croix ya Golgotha. Bandeko ngai na yebi puissance eza na se ya makila ya Yesu. Tango tozali kosala la délivrance de temps en temps au moins na démon azo résister botika ya vanda ne kimia bino bo bandaka ko belela nzembo yo bokumisa nzembo yo ezali ko proclamer victoire ya sang ya Jésus bokumisa kaka kombo wana ya Yesu Christ pe bo yema nzembo makila Yesu boko mona yema ko démon aboya ko bima ndenge nini na ko bima sans kutu bo forcer parce que tango ezali ko proclamer victoire ya croix ya Golgotha ezali sang wana esopanaki na croix ya Golgotha elonga wana oh ezalaki na makila Yesu oh ezali ko empêcher ange de la mort akota na ndako ya Israélite. Voilà pourquoi biso bana nzambe esengeli na biso ko priaka na kombo ya Yesu parce que l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde pona biso ezali Jésus-Christ de Nazareth. Makila na yende na nzela makila nde to somba ma Yesu somba biso na makila Yesu Kristo. Nzamba somba biso na makila Yesu Kristo. To koma bana nzambe na nzela ya makila Yesu Kristo. Mbongo oyo bafuta kipo biso to somba ma ezali makila Yesu. Yango to proclamaka victoire ya croix ya Golgotha kati na bomwe na biso. Mais toko souligner loko moko pona bana Israël oyo bazalaki na Egypte tango wana. Bango nyonso kesiki bazali ko tosa nzambe. Bango nyonso non. Ezali na ba oyo bazali ko tosa nzambe bamusu bazali ko tosa nzambe te lokola na ndako na yo lelo bamusu basambela kati. Mais il suffit mutu moko kaka aboma mwana mpate acha makila na lento ya porte batu nyonso bana kati baza sauver. Est-ce que vous comprenez ce wana mutu moko kaka andima kolanda instruction wana Moïse apesa ke boma mwana mpate acha makila ba oyo nyonso bana kati ndako bazala ba bandimba bazali ko tosa nzambe to bazali ko tosa nzambe te ba oyo nyonso bazali na ndako automatiquement bazali sauver. Voilà exactement likambo yo nzamba zo senga biso na nouvelle alliance lelo ke yo ozoyo kanga yo oyo ndimela Yesu yo bondela kaka pona mobali na yo to mwasi na yo oya yebi nzambe te bana na yo ozo mona ki baza mwa mutu likolo bango nyonso yo bondela kaka pona bango nzambe ako protéger bango nzambe ako sauver bango na nzela na kondima na yo. Il suffit que yo telema oza lokola Moïse mais pour na famille na yo sikoyo. Donc ko négliger libota na yo te. Tokotanga verset yango peza nazali koloba mingi totangi yango te bomona yango 1 Corinthiens chapitre 7 verset 14. Marie non croyant est sanctifiée par la femme et la femme non croyante est sanctifiée par les frères. Autrement, vos enfants seraient impurs, tandis que maintenant ils sont saints. Yo mobali osambelaka, moi ça sambelaka te, moi si na yo akomi sanctifié na nzela elo sambo na yo. Bana na yo pe bakomi sanctifié na nzela lo sambo na yo. Yo moi so sambela mobali asambelaka te, persévérer parce que mobali na yo akoma sanctifié na nzela lo sambo na bana no pe bakoma sanctifié na nzela lo sambo na yo. Donc bana na yo bakubika pe na nzela lo sambono surtout boyo bazana na sous le toit parental ndenge balobaka na kati ya ndako boyo bazana na bino nzambe ako protéger bango parce que yo ozali para ozali ko prier pona bango ozali na autorité likolo na bango nzambe ako protéger bana tolinko silisa tokotanga verset ya suka Genèse chapitre 18 verset 19 yoka ndenge nzambe azokoloba na Abraham. Car je l'ai choisi afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder la voie de l'Éternel, en pratiquant la droiture et la justice, et qu'ainsi l'Éternel accomplisse en faveur d'Abraham les promesses qu'il lui a faites. Dans la partie A, il y a verset Oyo.
Car je l'ai choisi afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder les voies de l'Éternel en pratiquant la droiture et la justice. Nzamba lobi na choisir ye, na pona ye, po ye a ordonné, ye a dirigé le bota na ye, a la kisabango nzela ya nzambe, ba a la kisabango nzela ya justice, nzela ya kobanga nzambe. Mais lelo na ndaku na yo ndeko yo zali kotalanga, nzamba poninde yo. Yo olakisa libota na yo ndenge nini kosambela. Yo partage la parole de Dieu na libota na yo. Yo priaka pona bana na yo. O priaka lisanga na bana na yo. O yeba ko protéger bango na se na protection o ya makila Yesu. O yeba ko sele bango na makila Yesu. Bisika nyoso bako kende eza na ba école. Bako zala na elembo ya nzambe kati na bango, elembo wana nde ko talisa ke bazali ya nzambe pe moyini azali na autorité moko likolo na bango te. Ko bosana te libota na yo ezali priorité numéro 1 ya nzambe kati na ndako na yo, ezaba mbongo na yo te, ezaba ndako na yo te, ezaba mituka na yo te, ezaba misala na yo te, ezaba bilamba na yo te. Nzamba pambola bino bandeko oyo bolandi biso ezalaki émission Vie et Vérité. Lelo ezalaki penza pona ko protéger bana biso parce que année scolaire mobimba e bandi déjà. Bana biso bazala protéger, bazala sceller l'esprit ya nzambe. Bana biso bazala o bazali ko tambola na kati ya na cortège ba ange partout ba kozala ata ba moko ba yebite. Nzamba pambola bino soki yezo ayete ndeto kutani mbala ya sima. Mais soki azongi rendez-vous ka na lola. Bye bye.